Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Biso sonzambe pona temps oyo apesi biso. Toza reconnaissant pona ba paiement. Toza reconnaissant pona santé. Toza reconnaissant pona nyonso asali na bongo na biso. Alléluia. Zoa Bible na yo fongola yango na mokanda ya Marc chapitre nango 8 verset 22. Tokotanga tuna 26. Après on a reposé des questions. On a posé question na bato yo ba olanda lecture té. To so zu Bible na autant on a posé une question. Avant to banda Marc 8 22 tuna 26. Alléluia. Que l'Éternel a fait sa inspiration na liloba oya tonga lelo to yoki o to tangi plutôt après ça vraiment inspiration na e nini oya linga le na tonga lelo. Mais na sala un peu bref na matière lelo to tangi awa bazo petela biso li solo moko ezana mutu moko azaki aveugle. Jésus abandé ko le kanaba ye ko na ye bazo kende place moko mais bazui aveugle moko boye. Oh, azali pe na besoin à vivre. Toi, mona un jour na bon moina ende biso to mona ka boy. Ba ye pa ya Yesu esi Yesu ke Yesu simba ye. Alléluia. Ba bi na Yesu simba ye. Ta baso na Yesu simba ye. Yesu pe ola simba ye. Azo simba ye te me azo zwa ye nano liboso. Azo za soyi. Azo cha na mabele asali poto et apakoli ye na misu. Ba misu ba bi awa ke selon science que par l'année j'ai monté zéro la mise et là ma oui et ça pas normal monter zo bela ana na posa mona yo juste ma belle au tiers na mise alléluia ah et pas encore ezaki normal mais à la manière des hommes de biso tout mona eza anormal alléluia nena loba nini batiaki biso dimanche awa et pas ya ndeko Chico amege ko epingle lo mwa mukie e ngana ozalaka ka na sima ya mwa maloba na ye poto me katolo bilama o totolo bana tonga lelo azali ko lobela likambu mwa muke ya Eli ezaki pena matière na ntima lobi Eli akanga mbula pendant 6 ans et 6 mois a privé batumbula asambele pa nzambe pe nzamba yoki prière na yepe et salami ndenge zaelaki alléluia ata bazo kanga mbula malamo mabele zo tikala ya kokauka ndeto loba ke e comme loko désert. Parce que eloko o e caractérisera désert ezali absence totale ya mai. Soki mai ezate place ezali wa désert. Tango Eli azokanga mula ke ebeta te mbala moto mona mabele zo zwa sécheresse. Alléluia. Bato balona ka biloko mo ba lona ezate parce que konne ko bota te. Alléluia. Eli akanyi mula. Abi ekobeta lisu te penza mayoka kiye. Alléluia. Apa na biso ne troba ke l'eau c'est la vie. Soki mai ezate toko vivre te. Maye sengele za na bongo ya mutu mais comment Eli azokanga mbula alingi te mbula ebeta donc cela veut dire azopesa batu tozolinga biso to vivre na kati ya désert alléluia alors nena bani na kati wana penser na ngana tonga le zaboy tozomona Yesu Kristo azokende azotambola na nzela mais bazoyebisa yeke asimba aveugle abikisa aveugle na penser ya liboso ngana kanisi yango beto na moni yango boy moto azo ya abika to moto azana besoin amona na vie na ye azana moto amona raté tanga zo linga amona na vie na pona ye ezala kwa azo une guérison totale alléluia pour eloka passe na bombo ina ezande amona ato pesi immeuble azana posa na ngote posa na ezeka ke misu na emona ndenge baninga bazomona alléluia bon mengo na ye ya makasi ezeka ke ye amona mais tango yazo mona te atazana bomengo ndenge pona yazo mona c'est comme si asa limité quelque part ba Eli Yesu mutu wana ba ebiseke tozana besoin mutu oyo amona tozonga mamu kie isna tie awa mamu ya jardin so tozongi na jardin to comprendre mamu ya misu to comprendre mamu ya mabele
Bible zoloba ke nzamba asali nyonso na mokili, asali likolo pe na mabele. Naloba awa ke labourer ya solo pe ya liboso ezalaka nde Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Moto banda ko labourer mabele ezala Yesu. Ezala nde Nzambe. Po avant kutu, to mona ke moto asalama, Nzambe ye moko abanana ko labourer mabele, apesi yango forme. Alléluia. Atie mai, asala yango lokola ekeko e a souffler. Labourer a solo, to labourer a liboso, ezaki nde Nzambe ye moko. Alléluia. Et là on est au salam alikamo mabele pour kolo aso mabele apakona na miso ya moto wana. Mabele ezanga mabele ne to mona boye. Batamukili balobi ke mabele eza richesse. Balobi ke mabele eza kitoko. E ngana bakisi po na ngai to kolonga ba verset nyonso ya Bible. Nde batabudira kongo balobaka. Batu ya église de Noa balobaka. Et ala maloba moko te na bango e salama obisto mona. Ezaga soki Bible lobi boye po na avantage na bango bazongi wana. Mais nga Bible ata alongoli ba verset nyonso. Et ana verset moko ekanga biso libela auto vivango ke moto autaki na mabele personne ngaka na mabele. Alléluia. Moto auta mabele ata longoli verset o yela biso badim okomona o nzamba afunta likolo fungwa mangapete. Mais moto auta mabele akozonga mabele to vivango. Bato ne se bakufa soki na cimetière au mona nzoto na bango koma mabele. Chebi si batabuli da Congo verset nini obino na Bible ete po bango bata Bible ete so Bible mundele mutaki nango na makomi na bango eloko nini esala manga obiso to vivango ezate. Mais so Bible lobili kamo pour avantage na e ayeko die milana. Mabele c'est très important. Babi premier zunzamba okela akaboli likolo na se akeli likolo na mabele. On a se à mabele, nzamba tchaka richesse mo que soki moule beti, richesse za na se to mona ekobota. Alléluia. Mabele produisaka soki moule sobeta. To mona Eli akanga kimbula, alingite production salama. Akangi mbula pourquoi? Azo privé moula pourquoi? Azo privé moula parce que alinga kite peuple wana to peuple moko ba vivre en abondance. Alléluia. Et tout le monde a souillé, moko, azo ko bikisa mutu, ole ta musu aloba to asimba e mutu anabika, azo zo zelo, azo cha na misu ne po mutu anabika. Chose impossible. À la manière des hommes, tout le monde le voit la ta musu sel ma ben les frères chiko lobi, mais na nenga nzambe nenga zo monela, amona ko cha mabele po na ene bitu so ki chimie to eleki nini, fallait mutu ala mona. Ta mutu ana zo mona bibe lobi, amoni bien te azo ko apercevoir batu lokola banzete. Alléluia. Abi amona somona batu lokola banzete. Ça veut dire amona ki mamoni bien te. Et yesu eko simba pour la seconde fois na lobike na moni distinctement. De amoni nenge esengeli amona. Amoni mutu na nenge mutu salaka. Amoni mutu nenge sengeli amona mutu. Alléluia. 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 Ma te oyo to verset oyo to histoire oyo esipi to yo kango. Esipi ba te yo. Et c'est pour te yango, mais les gens ont pensé moko alingi alobela biso likambo ya mabele, to alobela biso likambo nini oyo, moto bazo cha zelo na miso pe azomona. Bible wi boso amoni bien te. Mais deuxième tu ba ko simba amoni distinctement. Et na ko biso na tonga lelo ke Yesu azalaki na bato esengeli ba mona bango clair. Yesu azalaki na bato fallait ba mona e bien ba yoka e bien, mais bato na ba yoka e bien te. Parce que première tour, oh Yesu asimaki bango achaki bango zelo, bamona Yesu bien te, bamona distinctement te. Alléluia. Et bato bamona Yesu distinctement ezaka bato ya mibale. Oh nkola simbaka bango ya mibale. Et na suka nango bibezo lobake, baso yebisa mutu wana akene na ye parce que esi abiki mais aleka akoma na moka na ete mais akena ndaku na ye. Alléluia. Alléluia. Biso tozaka na ndaku moko boye. Tozaka na ndaku. Tabazoba ki akende me akota na moka te akena ndaku, cela veut dire tozaka na ndaku. Ngana ko biso na tonga lelo ndaku na biso ezaka na éternité o esengela ka tozo na éternité. Tu comprends? Tout en éternité qui est notre maison et esengela na biso tozo na peine éternité o ezaka ndaku na biso. Alors tu as un pèlerinage, tu as un tambo yango Bible zoloba ke monde o eza biso te. Toza batu na kata mokili me toza batu mokili oyo te. Alléluia. Toyena biso ka kotambola, toyeka ka promenade, toyeka ka pèlerinage. Un jour tozonga place to utaki. Alléluia. Et sengena yo oleka, et sengena okele ko vanda ndaku na o mendaku na yo po vanda, okotikala anokenka koleka na mboko yo vandaka. Alléluia.
Parce que biso to bato to utaki nde tozozonga. To utaki na éternité, to kozonga pe na éternité. Oh muto utaki na éternité, to muto yoka na éternité te ata ye na se atang atiko yoka te. Bato ne so bateyaka, to bato o ne so teyaka za o to yoka. Ata soko yoka ba pasteur mo côté. Ata soko yoka na internet te, ata soko yoka pa frère mo songolo te, o yoka ta musu na éternité parce que c'est notre maison. To yoka nde kuna. Kolo apesa ka message na ye na lito. Ozo yoka parce que e utananda kuna biso. Alléluia. Babina mutu wana ke okokende kovana na ndaku na parce que esi obiki mais koleka jamais na village na yo, chose impossible. Alléluia. Comment se fait ngana kende ko vivre na ndaku na nga mais mboka na nga na kote yango te. Kola linga ko bisa mutu wana ga ke place yo uti koleka su kuna te parce que place obiso tozo uta tozo tambola. Bon comprendre la Bible zoro bana 1 Jean 15 Bible lobi n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point à lui. Mais toi, tu as mokili. Alléluia. Kolinga mokilité, kolinga pe biloko ezana mokilité. Po muto zolinga mokili, nzamba sana ete pa kolinga ka ete. Mais biso tona ka mokili, comment nzamba lo ba boye? Nalinga mokilité, nalinga biloko ezana mokilité, mais nazo vivre na mokili. Bible lo ba ki bon parce que nzamba yeba ki que nous sommes des passagers. Soko bandi ko lula biloko mokili, et que pesa bo lemu ya OK, ya kozonga na éternité. Oh yes, Seigneur na yo, on vivre dans mon kili comme un pèlerinage. On vivre dans mon kili comme un pèlerin, pardon. On vivre dans mon kili comme un passager. Ouais, bah kenga na ole kanangai. Alléluia. Neye bato bazala ata musuke. Bazo kende na bazo ya poto toro bena na nzela makolo. So akomi na tiriki pona ye, mambo asala musala, mambo etali ete mamwana pona ye abanga zoleka. So ba komi na Grèce, ngana zoleka. Pona ye ya zoleka. Mamuna bino wana mukanda etali ete makuna pona sous destination de la France. Dans mamuna basala akuna amona ka bienté et sengena na biso ba chrétien to zala bongo. Mabeleza ngina kata mai metanga bimeki ko kauka. Souvenez-vous, tant Israël a bima na katia, azokata mer rouge, bibe zoro ba ke ba kata ki mer rouge à sec. Oh mabelona mai zaki na kati. Faut ata mouillé. Mais bible lobi ba kati sa mai Israël, ba kata mai wana tia il y a mer rouge, bakatango à sec. À sec, ça veut dire que yago kauka. Donc tu peux là pour poussière. Mais ma belle wana ezaki na katamai. Alléluia. Et Yesu peut en tirer. Nous avons besoin de tirer ma belle na katia mai. Awabi misango ma belle zo ma sec. Yangana wana na tonga lelo ke ma belle bazo chop mutu wana na misu na ye. Okako sala sala ma belle zo na poussière. Parce que ma belle zo na poussière ezane. Comment est-ce que le désert est? Parce que le désert est un placement où absence de maïs à l'île de désert. Mais quand on a un bon ma belle na muscle, sur les ans la poussière, on va passer sur ma édition. Il fallait pas soyer la parole, il fallait pas soyer eux de moula, il fallait pas soyer eux de vie pour monter dans le monde. Alléluia. Et tant que ce monde a monté à une seule condition, la révision a tombé les aux chrétiens, aux autres ensemble. On dit mal au chien monté en mais aux autres principe mort autant la condition mort ensemble à tino la samukili oyo. Chemin à retour. Alléluia. Maramu ya vie oyo ya vie chrétien za ko pe match ja football. Ba te bele bongo na ba mitema kala. Lelo ba pengwa. Oh yes akoyaka. Jésus revient bientôt. Aya ate. Comme la souka, il y a à peine oui. Après le temps, il y a tout le monde ensemble. Mais la souka, il y a à peine oui. Et alors, bon, j'ai football. Vous avez ta balle, vous avez gagné. Mais comme la souka, vous avez bien souka pour une prolongation. Dans la pénalité pour lui. Et ça, là, tout le monde est belé. Bateau, n'y a pas de wana. Abonga mutema, vous avez tout le tout nima. C'est bien bon, na théaki, na salaki boy. Bien bon, tout nima. Mais problème, c'est que chemin est retour. Vous avez un nini. Pose-toi la question à ton lelo. Ngana ina zonga nga un jour to zonga. To babe to aki mabele to zonga mabele. Mais ce que tango zonga mabele, o zonga na nzela nini? Peut-être na nzela mo yo fo tambola po zonga. Pour utaki place mon robot, to utaki quelque part, faut to zonga avec quelque part to utaki. Ce que nzela nini yo zonga? Pose-toi la question. Pose-toi la question. Pour muto to tambola ngana okendeti na ke marché. Mais quand on a marché, c'est que ça nzela mo no zonga o ezali. So que na nzela université, o zonga nzela université, comme on zonga nzela ya execution. C'est qu'on y a vie chrétienne nzela nini yo zongela. Pose-toi la question. Et Christ muto mayele a besoin de révélation. Alinga tali sona ke na ko bikisa na ngayo.
Mais jamais dans le sur le mission, il faut que sur le banda village. Pourquoi le banda village? Est-ce que vous avez ma coquité, il y a ça moutana mobika? Tout le monde a dit salama. Il y a vandi bemba, il y a moutou, il y a route bembe. Alors bika il y a bembe sekui. Tout le monde a dit pas lazare. Mais quand même ça moutou, on a que yon no zabe, to que liban na yaka, to que lib hors du camp, to que hors du village. Pour oh yo ko mona kuna na village, ya ngona ke sa ke sengona yo. So ba biki sengeka na village. Et quand on a Mercedes, on a immeuble, on a vie bien. Alors on a des mérites pour les gens qui sont sous comme qui pour les gens. Vous êtes sous ensemble. Alors on est au bas à la manière des hommes. Mouta vient à poto mingi. Soit qui est sous Afrique. On est comme si vieux à sous moulaïti. Bisous dans loin des agas. Soit moule beti. Tout là t'as pas boti mou bien on va mata cobra. Donc faut là t'as un petit ao. Soit ok na wenze ba kanyo sacha vive ba kanyo na makolo ba tio scotch yango tamula na ngo journée mobimba siko tanga yo za na poto mbule beta na SN beta te ola te pe sapat na besko bala te loko wana kapo wana bala ti si o tamula na ngo bongo penengo tamula na ngo bongo so nga etoboki mai wana za salite nya so na kati siko raisonner na via bongo siko mutauti poto ataka na poto bazongi si ekuna fa o vivre te au vivre yala banda musuna ba lona ngana vanda frère muleweta mola le yate o tse cantine o tse po o tse bidon o tse ezo tanga yo teremi o tala ngo tondi o bwaki so via bongo a kutu mulebeti ebite ke mulebeti alléluia o yebi ku te mulebeta ke muno ngali banda so to tala kine meteo a mulebeta ki kabo we bonden alléluia mais le ballon te fait vivre musuto mona ke mule zo beta frère mola les ate ngambule beta le musuna ma mi on deto libanda nanda kungana yo ndeto alibanda da maezoko olemio pepa opipani da ekota nango lobi ndeka to silisa onde sile mbule zobe o pepa to nango babeta ka setete ba cheka brique likolo même so muiba e alongo ka brique akoti na e siko zenda ka bongo frère ngani na zabwe ata bina zonga Afrique na ndimi na zonga Afrique na kina taliba ngona zongi na fiona e pasi alléluia to zabatu to kosana kate eza pasi. Frère, on est encore tapena, neto bagena ke resto, nga frère chiko sabe nga une fois na restaurant. To ke to lié bien, to siso lié to kabwan. Siko yo ke na restaurant na chikwanza malewa. Talantu nga munene nzinzi ndeli ko nzinzi frère. Mais to zo vivre bongo, pe pas zo lié wana a no salité. Ya muta bongo kola yebaki. Na biki sa moto na kata vérité. Akolula convertisa chere ko kangaye. Fabika ndela zamba. Alléluia. Fabika na zamba parce que ça robika na zamba sera sepe na zamba a moment bloc na zamba ils ont bien pour ata yé a en ville ata bo convaincre yé pour na yé zamba le qui ville alléluia pourquoi parce que eloko liboso ya moni ezande yango wana eloko liboso ya vivre yango wana yango la manière zo pe na makila zo baka ata na poto Afrique le ka poto to Congo le ka poto pour na ni kimia na uzana ngo kuna na Congo eza kimia na uzana na poto te. Alléluia. D'autre part, place dans en Afrique, et puis ma parents n'ont pas place dans la boîte amélie. Na en Allemagne, ils avaient des différents. Dans le sens où on est dans le bilan. Dans mon droit, bien qu'à Outaki na Zamba, bien qu'à na Zamba, à Tabala qui s'est immeuble dans la ville, à mon endroit, rien n'a pas. Ngana bikela ne kuna. Alléluia. Ngana bikela kuna. Da Outaki na Zamba. Alléluia. À Tabala qui s'est immeuble. Akoboya na ye pona ye vine za zamba. Alléluia. Retourne yo kozonga na nzela nini ma question. Nali ngana tuno question le na tonga o kozonga na nzela nini? Oui, Jésus m'a sauvé. Oui, ngana bika na yamba Yesu comme Seigneur le sauveur, mais condition zali parce que utaki place moko yé. Mais tant yé place en sko retourne yo pour écouter na corona yo na mutu abenga jo mutabiki sa o kozonga nzela nini? Pose-toi la question. Et Seigneur o sauter siko village wana. Alléluia. Et dans la ton le pour sauter village, c'est pas facile. C'est un grand problème. Pour sauter village, ils ont facilité, ils ont passé. Ils ont facilité, ils ont passé. Frère, au moment où je suis dans mon kili, on a posé ça en haut, mais vu ma circonstance, au salaire, on a monté à Zaramoyibité. Mais à côté de les cambons, on a vu, il faut y avoir le roi à vivre. Il faut y avoir le roi à satisfaire besoin mais ça moyibité bilom c'est ça bongo monto azandumba te ma continue en place mo donc ndeba brésil bazaka amitié ki na ye amitié frère ko kate okweyipe alléluia
Et dans le monde, biso atteint bito résister ton kukate parce que nous avons la chair. Il y a un kola so ibisa biso que soko lingo zonga sauter des villages na yo. Alors que sauter village na yo ça frère na tonga lelo et ça facile c'est difficile. C'est pas facile. C'est pas facile. Il y a facilité. C'est très difficile. Pour pas autre chose là dans le monde yo. Il y a un village sengeli yo sauter. Ba ko finga yo na monde yo. Okozanga pe mbongo na monde yo. Tamuso pour ko mesco. Ba te belé ba ko kwate azanyi mbongo ko pesco. Ba se belé. Muso pa vandi ba ko kiti alingi pe mosa muninga na e. Akokite pa monde etamulaka bongo. Alléluia. Monde za bongo ce que je sais parce que yonde o surmonter makambo wana. Yonde o sotango parce que yo betel biso toloke ngande ko la bikisanga. Oui, chemin retour. Pas mengwana. Chemin na ya retour. Ozonga ndenge nini? Pozonga sauter village. So pour sauter village, village c'est na bomengo za na bilonga malamu na mokili. Yango ko la biso ayebi ye moko. Tala mutu ko diable aye pas Satan et pas Christ. Christ a gêné 40 jours, 40 nuits avant de sa Christ qui est né. Sauf que faut quand même non pas mon kilo. Pour ça mon passer mon kilo c'est que donc ma maison mon kilo tara yesu va passer mon kilo. C'est que mon kilo qui na bota ko sakanati. Ba passer mon kilo. Donc bisenga mon kilo yo konza yango. Alléluia. C'est que parce ça yo faut quand même na passer mon kilo. Frère, ka posa ki nzambe. Soit qui yesu te ba biso yo. Le pas en route na esen mbang bon mokil. Alléluia. Oh, le pas en route na esen ok mbangu. Bon sur mokili necho ba Gabon ya yo. Botswana ya yo. Oh, Allemagne ko la route ata lo bidochi ya yo. Alléluia. Raisonner. Peut être à Christ. Soyez Christ était frère. Biso à la manée na nzoto boto kokate. Ya on Christ ayebi na ye. Alinga kite azo ba kenzele za pasi. Frère, c'est ça le monde Seigneur qui sauté. Alléluia. Avec le bazobi qui c'est oui bien babi qui c'est mais bazobi qui c'est peu wapi. Bazobi qui avec la libanda. Peut-être que nous avons pas des conditions. Il y a conditions de Christ appelle ça. Christ appelle ça condition respecter sa parole. Alléluia. Condition de on appelle ça respecter la parole de Dieu. Condition monsieur Zate. Mais la parole de Dieu doit être respectée. Zana crainte la parole de Dieu. Pour hériter comme de ces posons. Frère, à toi, na pesa ma bonza, na pesa ma dim, na nima Yesu comme Seigneur et Sauveur. Frère, ezate suka makambu. Oke pe ni felu. Alléluia. On nimi Yesu comme Seigneur et Sauveur lelo, on nimi oui amen. Ota mono no banga nzambe te frère. Ton nimaka, pour nimaki. Maman nzambe za bongote. Soko nimi, salela ba principe ba zo pesa pour hériter. Alléluia. Maman nzambe za bongo. Na nimi na nga oui. Na biki, c'est bien bon na biki. Mais ce qu'on yebisa biso au biki. Retour na yo a chemin za nini. Okozonga na nzela nini. Alléluia. Alléluia. Boy bisaka bato ya l'église des noirs. Mambalo baka ezala bien te. Mais ba besa so verset moko o ne na otokoloba awa. OK, ata to lo ba verset dans la Bible. Moko ka ke lo baka, to utaki mabele to zonga mabele. To yaki maboko pamba, to zonga rapé maboko pamba. Bible ko kisama place wana. Ata ba verset no ya lukuta na ndimi. Mais verset wana e ko kisama. Siko ya bino bo bisa biso taka nini. To maboko pamba. To rapé maboko pamba. Apaka mwana Facebook mtaka na pape na maboko Yesu alobi apaye. Ka yene na mona. Pape mo Yesu alobi sopeneni ba fanti mo na mona na Facebook. Sopi na Gabon sopi wa. Mais biso nyos to na maboko pamba. Pe retour na biso atoza na ba immeuble. Okozonga peka na maboko pamba. Ezane pour ceux critiquer ko kisamaka. Alléluia. Frère ba ko sa biso te Bible c'est mindele te. Bible c'est mindele te. Bible c'est mindele te. Ce que Bible c'est mindele, c'est que bango ba ko na secret aliwa. Po bango ne ba ko sa biso ba biso Bible. Papa lié biso ba iranium so belo ba na ba diamant to tika kuna ka secret liwa faut pas ça na ngoti frère aucun hôpital mo mindele bazo kufa secret liwa ça Bible ya bangote frère ba imprima kaka maloba ona ya bangote na biso na tongo lelo que la parole de Dieu reste la parole de Dieu
Et cette parole ne passera jamais. Comment on a ça la fonction dans la Bible? Na sali Bible, c'est bien bon. Nana malobane sa Bible na mutunga mais la Bible na pona kosa yo. Nana secret liwate. Ngape na zo kufa, frère. Comment dire ça aventurer? Eza mindele te Bible eza mindele te. Bangonde ba imprimant kaka, ba imprimant. Mais malobe za na Bible bangote baloba yango. Alléluia. Bisone to sanga ki be édition. Ya ko imprimer. Bango ba za na édition, ba imprimer na bango. Mais malobe za na kati ya bangote. C'est la parole de Dieu. Et cette parole restera hier, aujourd'hui et éternellement. Alléluia. C'est la parole de Dieu. C'est Kraliwa, personne c'est Kraliwa. Mundelo comme Bible, oui, amen, andimi, mozo kufa. Akaba changeau barin, okufa. Un millionnaire, azana mongo belé, azana compagnie d'avion. Akufa nengani to kufa na ye, frère. Bisonio so 1m80. La cimetière, bisonio so na ye. Ata batongele souveni nango suka nango mzotore mabele. Où est Mobutu lelo? Mobutu azab. Mobutu azab Mobutu. Bazab lelo. Bakokisa portion critique que tu yaki maboko pamba, bazonga be maboko pamba. To yaki mabele, tokozonga mabele. Bazab lelo batuwana. Frère, bakosa yote Bible za mindelete. So que Bible zaki ya mindele yebisa bango ba pesa biso secret liwa parce que so eza yo moko eloko na yo moko ngane na bo na poche ngai teme poche za ngai mbongo na nango na poche yo yebite ngane na mbongo na poche za ngai comment na loko mo beza ngai nango ko pouvoir ngo tekeza ngai même ata police kanyi muta tino des questions na os vaste na yo a comprendre que oya yete bongo Bible frère Bible ya yo moko yebito sali Bible secret liwa yebite secret liwa frère fais pas secret liwa oh secret liwa mutemi kaka muta ko ma Bible na yebisi no lelo ke ye moko nzamba yebi secret liwa Christ aina mokili atake mutu batunia mukolo nini o nzamba ko yeto mukoni ozonga abi même ngamo ko même les anges va yebite frère secret na nzamba ka bona mutu te ce que secret liwa là qui de bana popi batambula lelo bana popi batambula obani basali mona popi mo kitoko batebe Facebook alati lamba na ba magasin na biso frère nde batebe mo pepeti atira mpepe alikuwa mpepe lobby frère secret liwa mutayibe ngo zamzambe ya wana ebiso ke Bible comment na ngote livre pamba comment la Bible était que cahier ba mindele ba imprimant 8 ondimi mais malobo ba comment wana na kati ezama ba mindele te ezama ba nous inspiré ça vient de l'Éternel. Alléluia. Toko lo ba mingi menene ebisa yo chemin na ya retour ya lelo en tant qu'un chrétien chemin na ya retour et Seigneur yo zonga ezaka conditions za moko sauter kaka village na yo parce que dans village wana ozaki no pèlerins dans village wana ozaki no molekinzela dans village wana ozaki no voyageurs dans village wana ozaki no muto eka kotala frère un jour tozonga et alors quand to bake ngana ki poto oui bien na boti bana ah mais tam sur retraite na ngana salon en Afrique pour en Afrique parce que ça place yo utaki alléluia place to utaka yo utaki wapi okozonga wapi na tonga le nene bisa frère soko lingo zongo vanda à la droite du père conditions à mon corps yanga lo baraboy liwa la linga ngote la linga tena kufa pona la mutu pesa peka passe mais ko banga liwa na banga liwa ti alléluia to ko banga li soso banga liwa ngana okamwa ndima ba kanela yo ki banga liwa alléluia ndima ko ba kanela yo ko banga liwa nini pour ce que ye e ko tana ngaka mais promesse ali ko soki eyende soki eye ekuta ona eta nini alléluia eta nini o liwa ekuta la biso liwa la mort intérêt en moko poto zonga esengeli to kufa merci Zambé kolonanga merci Yeshua yosolanga merci papa merci yoyoki kolela ya bana yoyoki
soki mitungisi ya bana na yo omoni bapasi ya bana na yo biso etimeli biso na yo Papoya sipotaka bapasi ya bana, papoya sipotaka mitungisi ya bana, papa ya bana ebele, papa Chico, papa Chico, papa Chico, Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zambe nanga pesa e mayele, bakisela intelligence et sagesse, pona kokamba bana na yo na vision yo pesi ekolo nanga. La fondation pesi pesa ye mayele ya kokamba bango bakisela ye mikolo awa na se na moi, bakisela ye mikolo na se na moi kunela ye bitumba papa nanga, longisa ye na mikakatano nyonso, longisa ye kolo na bomoi. Yesue, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Papa, motema monene, papa yebi kosunga bakaprisa bana, papa yebi kosunga bana bitike, papa yebi kosunga baveve Yesue, papa yebi kosunga borfelin. Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Yango papa, papa Chico, yokaka se mongongo ya Nzambe, koyokaka bato ya mokili te, koyokaka na yo biyoka yoka te, yokaka mingi kolo na bomo, landaka mingi mongongo na Nzambe, oyo apesi yo fondation oyo, oyo apesi yo vision oyo, Papa Chico, Fondation Papa Chico. Dans nos activités pour notre projet. Et ce matin, nous sommes ici. Bientôt, nous aurons à bavarder avec le responsable de la classe et les enfants qui sont ici. Donc, nous sommes en train de vous faire voir que ici, dans ce centre, où s'hébergent les enfants, les handicapés physiques et leurs enfants. C'est ça, comme mode de production, ce que vous voyez dans vos images là, ce sont les restrictions mentionnées sur le mur de ce centre. Et à bientôt, nous allons commencer avec les enfants pour la cérémonie proprement dite. C'est ça, c'est que vous voyez. Fondation Papa Chico,
À Dieu soit la gloire. Yokanga oyo akomeka koteka kaye osibisukopana na bana oyo makanisi na yo ezani la acte de mosala talenta biso toali to bapersone yabekana yasala misala alors mpona kozwa mwa likuta kosomela bana kaye ezala mwa mpasi. Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Yo pesi biso mosungi Yesu, yo pesi biso mosungi Papa Chico, Papa motema monene, Papa motema monene. Papo ya yebi kolela ya bana Papo ya sipotaka bapasi ya bana Papo ya sipotaka mitungisi ya bana Papa ya bana ebele Papa Chico, Papa Chico, Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Naloba normalement pour na batu nyonso ndenge tozaboye nani oyo na mboka na biso ayebiteke nzala ezali ayebiteke tovivre na nzala bon tobala tobota masinga na seka mobutu ti lelo natinga mwana nga bahistoire oyo na banzela te po pasi ezaka leo te pasi balebala mobutu ti lelo bon mutu lo wa mutu oyo papa oyo Chico fonda ya production avi likanisi po bata baoyo bamboka mikili bamindele bakola biso mawa nde tovivaka na nzala na biso ala mikolo na Congo. Alors, mutu aza aviva na ndeli ala ba makanti wako so kubaki na mbongo ebele so ala na mbongo ebele akosa ba makambo minene alors ko la vie raisonnement ya ko pesa batu nano ya mekate la moto moto na nzela ngala passager merci na viko pelanga ko de moto ça m'a satisfait na kei na ngai ya ona ko loba pona papa OK adie soit la gloire ndenge ba comme bilamba la bino et on a ça na on loba ngwa ici c'est ça dans notre église Christ production. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5 millions par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église, avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide. Nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fût que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. En tout cas, tu aider ndeko Chico pour na initiative wa sali pour aider bana ba orphelin moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, ça bien, ils ont mambo. Pour ils ont ça vraiment mon image ninga zo aider bana wana ba orphelin en tout cas. Parce que tu situation mboka ba orphelin ba chèque basé belé tout ça donc initiative boyo. En tout cas, ils ont vraiment malamu ko aider. Donc l'action en tout cas se soutenir. Donc c'est ça. Nayebiki biso batamukili to visaka mingi wa makambo yo tamusu ba fertilité malamu yango to anango posa wana posa ya soutien ya 1 euro na yo 2 euro na yo eloko no moza na ndako
bilamba bamatériel ozala ngo mposa kokopesa mpona soutien ya Chico Production na bana parce que totali amoni niveau Chico asala mosala niveau organisation ezosala mosala niveau ONG ezotambola ezosenga vraiment soutien na yo ndeko ono opesi te yo ndeko ono opusani te yo ndeko ono soutenir te zwa vraiment temps au soutenir initiative pour likambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OHC, ma commune sa mère en marche pour ma communauté bien pour pouvoir faire les bandes de sur le Congo, basement lipa, basement place à Kotanga, basement place à Kulala. En tout cas, ndeko Chico Production, papa Chico Production, azozo apena makambo sérieux, abongiso makambo. Yo no pesi 1 euro noté nazo bote na Manzambe. Pesa 1 euro no eza avantage pour na bano tout en Afrique. Zama pour moi. C'est bien. C'est nous. Côté na Congo na Soso, tous aba chrétiens. Puis tout ça l'appelle na nous surtout dans la bonne foi. Na fondation Pessia. Oh Pesa maele ya fondation asali. Na nzela fondation wana bana oyo ba kufela babuti. Bana oyo bazaki abandonné na rue. Mais na nzela ya ndeko oyo muki azali kozwa azali kokende pesa bana na mwa lipa pesa bana wana ntango mosusu mwa espoir moko na avenir. Alors yango ezokosenga vraiment na bato nyonso to bazali na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akoki te kosala mosala wana biso mo tomonaka nde toza na bafamille ntango mosusu nakozala na bana mibale misatu mais omonaka ye mbongo tozozwa meza insuffisant mais na nzela ndeko aza bona na bonne foi malgré ke oyo ye aza kozwa ezokoka même pas na famille mais apense na bandeko oyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazalaki délaissé lobi na balabala mais trouver esika mpona kotia bango. Alors tozokosenga mpe tozosala appel na motu nyonso tu oyo akoki komonana na 1 franc 1 dollar oyo akoki komonana na 2 francs donc selon possibilité donc oyo nzambe akotouche yo akotia yo na motema tokosenga vraiment ke baede na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi te nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale ntango mosusu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge eleki malamu c'est-à-dire ke ezali porte oyo biso tofungoli po te nzambe apambola biso na nzela wana nzambe mpe akoki kopambola biso akopambola mpe mabota na biso. Alors il est temps ke ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda oyo nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo. Vraiment pour tosunga bana oyo s'abonner na Chico Production et comme ça biso bien makasi na Chico Production est tellement so baka nyoso bien.